vraiment pena puissance na du parando puissance. Vraiment pena bana kini bana toi poto puissance monsieur du parando ntibal bal na chambre na ko pesa bino ka ba makambo ne to senga kindepe bozo senga kabiso vraiment pena tangu nazo tala ka bato ba pesinga pouvoir vraiment pena biso to na vérité live vérité live ya maman parti barbichou vérité live au senti pena moi sa chocolat maman parti barbichou vérité live to pesa randi mamba live ezate ke yo mambo lale la muki du parando ko pesa ngote vraiment vérité live na kati ya vérité live tozawana na mama parti barbichou tozawana na mama parti barbichou nzambe ya ba mama un grand merci na mon vieux na ngai un grand merci na Nerombuku il mange Nerombuku il mange vraiment pena na pesi yo ba mbote sikoza na pesi pena Montréal tam nazo tala kae les raïs kangi na pesi yo ba mbote sikoza yende mutazo simba ba machine wana zo mona pena ke mama parti barbichou azomona makambo vraiment pena na ye pena ko annoncer bino na ute ko yamba musicien na bino makambo depuis ki pomba nuance apesa ki pena ba nuance na kati ya chaîne kitoko boye vérité live apesa ki pena ba nuance vraiment pena nazo senga na venanga du déro capitaine yende chargé ya makambutu mutazo filmer mutu nyonso yende makambutu yende réalisateur yende tout du déro capitaine yende pesa ka makambu vraiment pena un grand merci pena na batutu bazota la du parent de la fin du pays nazo pesa bino ka makambu vraiment pena tozo zonga mais totala na pomba ya nuance déplique ninga pesa ki makambu na émission du parent de la fin du pays anti balbal na chambre na pesi batutu balinga kanga mbote mon boss nzamba mama automatique ba mama parti barbichou yende makambo biso awa tolobaka nde vérité live na pesi bino bambote botala no émission déplique pomba nias pomba déplique mbote pomba mbote ji parano tango zotala peno zo panza mramba boye vraiment non remercier car le roi de la forêt à ma formation nyonso et puis l'orchestre tout na leka ba mayelo ba bakiselanga quoi donc ba merci ezonga ndepa na bango quoi pour la pena babi ba mayelo ozuango pena o apika pas le roi de la forêt les ba mayele nzembo tozai pas parolier après pas la landeza idée nanga mo uta na mutu pena yo na chéri nanga pala la yo ne bébé pala allez bébé nanga voilà quoi babi obandi ko sela ba idée no poko mo comprendre que so mbi plan bato mususu bazo zwa to ndenge nini non moni toko sama biso te tout ba somba ba nzembo parce que biso to na biso ba chanteur faut ba parolier ba ya ba pesa biso idée na boule après ndeto kenango tisuka voilà quand on zota la sikoyo par rapport ya chant beti na par rapport tango zaki pas les rois de la forêt nzembo kitoko ebimisa bato maya sika uta skona ba nzembo beti différence ezani na kati wana bon différence ezana na pena makasi ezaka déplique o wana eza mwana abotami sika bato tu balandake kaka siko eza pena siko ya siko akoli donc a pesa pena siko ba leçon na ye quoi babito tu na déplique bando komana yo moko pena boye par rapport à ba chana yo betaka makomi na yo komaka pena o komaka wana oyembelika chéri wana ka ndenge oyemba ka to ndenge non moni tout oyembeli Ben Willy le Gabonais donc na kachana ebika ka les sons clés ils en ont bolingo kaka so yo babito tu na yo moi si yo oyembelaka na par rapport ya couleur nini couleur ya habillement bilamba to ya kati pena non tuzembela mère na ba façon nyonso Nega Sambeli la Nega Zali donc voilà quoi donc comme si maintenant moi ça Ben Willy le Gabonais parce que via l'ingara momina est tellement trop on a moni vice versa père mère père alula mobile na tellement trop moni na partie motobi yangona lingaka benanga bongo atabolobi atonda mpiaka bongo atabolobi azanivo na ngate en fait on a ça que bolingo ils ont un rang socialité à ta pauvre à cause à colinga pe moi ça envoie ma voilà ce que tant on t'a la rappelé que basu yozo yembela to longoli na par rapport ya
mwasi oyembeli mais koyembela basi bato basi nyonso ya mboko mozotala ba comportement na bango pe zobeba partir ta musu ya banzembo misusu ezosala ndenge taki leader artiste makambo donc moni basi nyonso moni mwasi na mwasi azalaka na ndenge na ye basi baya bato bacaprice ya makasi mais du moins tosengaka bamibali na bango bayebaka ndenge bagere bamakambo yango mpo esala bien parce que ti toza mpo mwasi azali yango topesaka bango kaka balokumu makambo tutu na do tosupporte bango na bacaprice na bango wana babi déplique ntango oyo ozalaki mpena na maison mare avant oya maison mare mutu nini mpena oyo omonaka mpenake te mutu oyo nabulaka ye nayemba lokola ye ngai naloba yango aire nyonso ke nazalaka na mutu ya rêve te na musique parce que nazalaka mutu ya football bato mosusu bazalaka so naoloba boye bakanisi ondire nazoboya makambo tutu me bato mpena bayebi nga fond o bayebi mpena nasi bana masi na quartier 3 bana motangi bayebi zolozina bana ya quartier 3 aussi njili bayebi zolozina bana kasavu bayebi zolozina ezalaki non nandolinga mpena bale non trop ase kobetana badeo kana donc nandolinga bale trop nasi ba trésor putu bango bazalaka na première division biso toa bakade na bango toa bakade na bango na trésor masi nasi raison pour tout ça za pena zolanda abike makambo na loba tour ya gaga pese pe bambote nasi abike makambo na loba na kosa te ko a musique ya monde baloba l'homme propose Dieu dispose et yaka bongo et memanga pe voilà quoi si le lope na koma onaza siko tongo ememi yo mutu ni peno yo ka sentiment wana oyemba ka lokola ye bandi na banda olinga pena il parle aujourd'hui de toi de ce qui notre foi il résonne encore dans mon cœur. Ô Seigneur ressuscité, je dépose ma vie à tes pieds. C'est le prix de ma liberté. Si j'ai souvent douté de lui, et même si je ne l'ai pas comprise, j'ai tourné la page et voilà. Maintenant je crois, je vois la vie, l'amour, l'espoir. C'est Jésus vivant dans mon cœur. Oui, je l'aime et je l'adore. J'ai chanté son amour, il parle aujourd'hui de toi. Donc, Nando Linga, mingi koka, ma chanson chrétienne, parce que yangone biso papa zali muto ya ACK. Biso penda na katsa pali za kabanzembo ya Nzambe. Yangono mona nazaka mo genre na musique na mutema mabete. Pona beti na ba musique mikeni ki wana te oyo kela mutu mo jalousie, en tout cas na yebi na ngote. To bota la pena que déplique eminzi manzamba kitoko pe boye. Et puis, on félicité voilà yo. Zebeleba kombona Yesu ezali nanguya. Kombona Yesu ezali na zanoli. Donc ekope sa esengo. Donc yinga nando ekola pena musique ya kala na ba musique ya ba papa miso ba papa couple buloba. On va d'après kabongomba. Parce qu'on a Moulouba, même Moulouba qui ça va comprendre. On a musique à nos bêtements. Ce qui est Mbaya et Betami chez Bissoté n'a pas le bel homme sous. Voilà. Yangwana, père, le roi, non, il m'appelle là qui doit beto trop. Tuandaki kuyoka babiloko ya ngom makambo tusanga na kota ya ona voix na ngela lokwa mo R&B mais ça va par après on a obima na musique pas tout ba komo lobaka plus que imba lokwa fali poupa makambo tout bon baza pe ba vie to kuti bango pe na musique il faut to accepter ngo et tout mais que musique kaka pe na makambo na nga wana na bandela ngo ezaka ne vocation ya Nzambe Nzambe mutasala keza la boy mais dinga moko ezaka na idée na ngati. Voilà, quand la peine pomba nias, d'être banzemba kitoko bimisi, to comprendre te. Yango izaka ka mankumata mususu ya promotion, to magma moto kaka izate to ndeni po banzembo yozo bimisa so totala batu tinda jiparando. Talela biso déplique pomba nias, o senti pena ke pomba nias banzembo izana kati wana eza brutal trop. Ya pena mama na bachan. Mais si sikoyo autant apena banzembo batu mususu te na makambo te mais ezopela yo ezala makambo ezopela te makima moto comment dit nzembo na nzembo za na ndenge nango voilà za na ndenge nango biso elo na souffrir liboso
ça qu'il comme promotion. Voilà. Ça qu'il comme pena promo, mais cette fois-ci, on a zoomé félicitations, on va féliciter quand même moi promotion ça. Problème toi on a kin, amoni na poto la minute on a so bengi poto. Bah oye bisa opena ke. Parce que problème toi on a kin ba chaîne belé côté TNT. Voilà. Oye biso nyos tout fanda na kin. La plupart il y a communauté congolaise, plutôt il y a population quinoise d'abord au biso tozali. Bamba tente mo ebiki moi pas si mais calé zaki so chef bleu na TV tango zaki no ba chaîne normale moi ki batu ba bengo mais na comprendre na chaba nzembo na batu ba benga te na comprendre tente en tout cas côté na pe l'état faut atala na makambo pour baba aider batu tu ba ki tshangata na 1000 francs pour batu nyonso ba zo tente et au sala bien parce que ba ebele baba comme sous informé au moins que la nous tient mon radio le plus que côté TV parce que tout le monde va tenter et côté la banque comment la radio on a baki faut changer ce qu'on indousa na côté voilà non to occupé un mois voilà mais pour élaxer to comme force oye ba on a net d'ailleurs to comme na 100 000 et quelques vues les autres la ndama Beni bioto les baptiseurs aux sentir que pomba nias minga zo panza makambo donc TV bana kin bo comprendre bozwa temps championnet zo na temps ouais totali pena boye pomba nias totali pena banzembo to est-ce que o memi biso suna rumba sika to ye na biso kana rumba o demba o to mesana na rumba za yonde chéri nanga totango zo tala pe baninga na yo to moni déjà o lobi na inosbi totala pe ba totala ba ibrato bazobimisa ba nani ba bina filé makambo et salon ndenge ni tango tala pe na ke ba artiste ozoya bien parce que la fierté la musique congolaise vibrator na bina filé baza bandeko na ba congolais ngai osala nga bien so ba osala musala batu ba osepela nango et osala nga vraiment bien et olaxa nga pe so se pousser nga na matisa sou musala makasi vraiment pena puissance bino tu bozolanda pomba déplique nde makambo charge jiparando yaka pa muta pa pamba te so mon jiparando ayepa pomba déplique vraiment bana kini bana to Brazza Angola mikili wana bota pena muta oyemba kitoko boy azaka ne pesa rankine ayemba nde makamna yebi nde bo comprendre ngo beni bioto les baptiseurs na njili wana beni bioto les baptiseurs nde makambo mama Mado mama na remarque la kambani na pesi yo bamboto sikoza mama Olive Lembe mama di mama jiparando le la jip na yepa pomba déplique mais na le la jip vraiment pena pomba déplique na yeli susu kotala pena inosbi azopanza makambo ouais ils ont ça la ndengeni etaki artiste na pesi ba félicitations belé vie âge na mamba zo sala en tout cas yo sala bien quoi donc carré babi yo zaka na rankine na mutu te est-ce que yo na master no Fabregas bosolo la non to sola biso te mais djuma mutamutana position na ya so bosola te se rankine zaka non rankine za na pena te comme tel mais nga na yebi yo rankine ya la pena na ndole comme mission na rankine boy donc tenga na éviter kaka na éviter pour ba problème za été éviter kaka pour soigner kati to soigner kasi pour aller to tikali distance bongo Robin Mondebo ah ya beta ni musique na Congo nga problème na été ah problème ya beta ni musique na Congo ah problème na été Robin Mondebo mais c'est moi ça no pe kaka bon voilà vraiment pena pomba déplique les loto yaki pena tant total la pena ba chande ta ba mikolo ya ba papa na biso ba tabulei ba papa pepe kale tant total ba chawana mayele nini ozwaka na kati wana donc bango de ba sélection zela et serveur biso na ebele parce que ba mélodie lelo mona misa zo ganga kanga na sala ki bete nyonso c'est salama biso to copiaka ba o wana nde to tozaka kwa mbeli nga mwa muke po différence ya peni na kati différence entre bango na biso ezaka ke bango bando sala musique ba mélodie makasi biso nde tour ne moi loyenge za trop moi ke mutabi album na espace ka ya 6 mois ta après 2 mois ta parce que bango bakaki bon te bango na bando tchape na musique na place quoi babi est-ce que déplique pas raisonnable beta cha kala
En tout cas, pour le moment, l'anté. Parce que le chant à Canada, c'est l'équipe qui a joué comme morcelette. La tchara tchara na banzembo, on a pas de ça on peut valer. Est-ce que na kati pena ya maramuna yo to yo kape baki mongo, baki nyanga, bachiluba pe. Chiluba nde to. Bon, ni posaka muluba. Ouais, pour nga muluba donc. Mais banyanga ba le lote. En tout cas, biso tout ozaka soto yembi chiluba ezaka to représenter pe banyanga parce que nyonso za Congo. C'est ça qu'on a Kachwana, toi qui va congolais quoi. Mais toi qui te coûte sous ma mobu tobi, comment pomba déplique sur abimisi ka bord ezalaka ko kinganda yembiang. Tout le monde pena $1, ndre vient na biso pas mon konza yembiang. Parce que ça l'onde. Ouais, c'est non elo to wana yaki banzembo. Bah viens mutabimisi ngwa ngate munabimisi viens mutabimisi ndo. Ayo kozaki na. Ya banzembo. Non ngara banda au travail ngo to travail ngo moi kala. Mais tu y es bandé l'album na bisoté avec pensé pour l'engâter et on a monté que ngana vie et ça na ninga ya propre na ninga ki mukolo na ninga ya respect à vie na petit na voilà relation na yo na ba musique nyonso utape na ba chanteur tout ba yemba relation ezala nina parce que landeli bien na tika lo na problème na ba musicien mon côté mais na ya kande mabe so na ki porter parole ki ngada takenga so na yo ki musicien mais yo pe faut-il na porter parole te nga ba blom so ya so takenga flonga mona sa charger na ngo ponga mona réglo matoi ponga na landa porter parole to yo ka yo to tala yo na TV o larga muninga no fabrikas ba plan oh ya mtabanda mabetia non ye ezaki ndeni ye azande mpoli comprends tema sala que politesse na ki skonde na régler na zone c'est ouais parce que son muto azolo ouais o ka se so bo po muto manque respect senga te âge toninité asala que politesse mo boya ki moi genre o zone c'est na nzela na ki skonde na recadrer yo grand frère na yo zone c'est na nzela na recadrer pe na bien na zone c'est parce que so muto bungelo ko tikele tenter faut recadrer pe na bien et puis na recadrer qui est bon moi qui ngam na zana raison parce que yo lobi mot tragédie za ki koto bato zonga kuna makamote mot tragédie za koto mais boyo remarquer que parole muta sala nyango na za mabe zaika kena zonga sera na ta toke pe suto zongi ondire okomo kima no mingi polémique ya ndire banda pe na bobeba ni na fabrikas polémique wana olinga ngo ko suste déjà la base na linga déjà makambo wana te na lobi bien na ya kande so muta tumbolinga donc monde so ya kandeti mutu so atumbolio kotala kobini mondibu na yebu wele loko te mais tout monde aka bino bo ya boya trophée onga na zwaka problème des aki bonga boya trophée onga na zwaka ya ngwana na aki pe sur lisamboli na recadrer lisusu ya voilà donc yo ya raso voli buta gafele o take ponga otika la jour mote po faut pas comprendre nga kipaka ba vie ya bato so ba bengi ndeti pomba déplique komba kaji na robine mondibu problème ya te bien la mission nga pe mission ba bi pe na boyemba nde problème est to so pour la musique to ça là a robeto te na koyemba par rapport à chant robeto te jour en total na ndenge elekana total ndenge elekana ba bi déplique to monaka watana ba yaki na babo elle l'autre yi to moni osusu na ba bago na maboko za sini ko bangisa kaka baninga no ba musicien non nga eza na ngelo te nga petit so dona muta sombele ngai ngeza na ngelo te ba sombele nga mona china na misa ba bi pomba déplique à voyager mingi à la Côte d'Ivoire mingi yo Gabon siko ezaka nini na kati wana non ndeti Gabon na yendota le Mons Merlin Tangigora à partir na yena créa pe na dona Gabon pe na pe na geso na ke na ko kele la place fan dati na koma mna na ba master donc na koma mna na ba master do ba master ba koma pene belé na Gabon voilà sikotan ba otala soki déplique azate ba répéta kate ezaka nini te mikolo na bomi na no orchestre obomi na bomi orchestre ba musicien baza bateti est-ce que somo na mission nga ba tout jeune na Blackberry ba ya ba tike tout jeune na Blackberry ba mission na out ba ex musicien balongwa mais baloba ke pas pomba déplique ba voyager raté non ba kinada lufa pamba te ba suka kana Brazzaville problème ya so nde ba komi bango moko ba ebiso da ba voyage bango basali ba part Brazzaville o ba singa Brazzaville non mutu nyoso osomba laisser passer katisi na ye non problème par rapport ce que ya ba mission o baza ce que bomi bango ba suka
baluka baorchestre bakende nga na bonanga yo bola yo naboyi pena mais nayebi ko bomi besprit ya bato nabomi bango te baza na bango mais bayebi ke mise wana ayembaka pa déplique po tomoni animateur no moko akendaki mwa teste pa Héritier Watanabe animateur no moko abenga soki karashika boye akende teste ouais baotolakisa ngo soki alongoli bilamba mpe abwaki cria moninga ya mosamune sexinga fort donc la boka ye moka ye pas longoli bilamba lo wande mosamune alongwa mais ce que c'est que yo moko o sentir te que so za yo moko force musu eko zanga ngai na kipa ba mission te nga force eza na nga moko nga musique ya nga bango pe faut ba pesa moi tant tu pas le roi de la forêt le roi de la forêt azaki makambo biso pe tozaki makambo oko travailler na ba mission te balinga TVT au travers ba mission te bayembaka na studio bayembaka ba kerte parce que nde bazana luka bango par petit na biso raïs nde toyemba ne ba kerte na studio misa yaka akendaka mission te ayaka oye studio avant bango oye studio avant bango rep na yaka avant bango on comprend na studio ngam tu na sala ba kerte banini bani après yondo kende pas prêtre à libérer non et simbate kende na louvoiseau Luka Louvoiseau. Vraiment penabana kini bino moko mona pena. Toujours bande la recrutement donc tout bolanda biso toujours bande la recrutement musicien o ko ya tona posa musicien un an liboso aspect mususi ya propreté. Musicien faut un soin. Voilà. Biso tant côté pas le roi de la forêt toujours qui formation en bas. Te belé baza moi pe sointé. Non non ta la aspect belé. On comprend moi aspect belé. Yango nga sko obe eloko ida nga ya vérité nga bien nga ya ngwana na bomba eloko te amoko mas mutu mona pare to benga bi de plus yo pour l'exa ba vérité bomba katandam sala kata na politique parce que moi eza lukuta te parce que tanga ya na mission na kosate so ka yebiso ki na sala ba ker ayebiso ba ker nini ya sala nini yo sala oyo sala na kata oh eza bomba de plus nem to loba ji parando te danger donc voilà donc to suspendre no ba répétition nga nalinga ba discipliné nalinga propreté nalinga mission faut mi salape kozela te leader a sala po nga te mona ke sombele bilamba nga le roi de la forêt te mtanda sombela bilamba nga moko parce que lelo na mona ndeti ba petit na ndeti ba materazi voilà comprendre na pesa exemple petit mon propre ala ta bien na ndimite ke groupe master na yo voilà na ndimite ke master na biso mtanda sombele ba bilamba wana to se voiler la faste alors petit na courage na na orchestre na bango na courage na de muté sala babi bomba de plek yo na Fabregas na Robinho Mungibu na Maliboso nan na mamanduli pas les rois de la forêt na Maliboso biso Fabregas to bimi nzela moko Robinho nda ekisima biso to bimi nzela moko donc mutazwa ki pena makambo liboso te ngane mutu na yemba nzembo bango asala ba vocal Rande bongo. Donc ça qui bango basal ba vocal il est minze. Basal ba vocal na na minze. Parce que par rapport ya bano bake oyeb sa bango ni na ba TV to ba otala ni président na so kala. O bake wa o ba beta na kesa na yo. Déjà na kipana nga tenga so misa longwe otika lo mona nga te mena lobaka vérité loko to kabwa neleni. O bango wa ko yebso vérité te. Peut-être moka kota ka sali vocal mabe, ba biso ke na o sali vocal mabe asili ke vous comprenez prévaner au mona ke ba kota ba okende. Et ça la repouvoir l'accent ke o longola biso to sali boy. Nga na pesa ngoka ba bonne chance ne ba sa ba beta pe to mona pe to ya pe to chakou de chapeau ba za ba guerrier ba singa ba kabunani ba kabwani Dani tout jeune na Blackberry baka tout jeune na Blackberry bakabwani na osenga bango bakabwani pona nini po bango baza ba master bazala toujours ensemble pour ça la force na bango na mona ba net nde babundaka et ça la bango pe bien donc baza ensemble quoi vraiment pena to yesu ko tuna likambo to moni pena ke lelo bomba de plique anga bisinga biso susu ya Jackie biso suka na relation na ya Jackie ngam na luka vie ngam na luka vie ngape na mutu na luka vie ngam na no betra na vie tok merci la vie na biso JDT Mulopwe en tout cas monia na ndena na boy vie yembi ya pamba sana pesa ta 1 centime
so pena ba vie tout bazala donc ya pamba azui pena tana démarrer car na bebisi ba carburant na e po yo cha petit na e poids na to senga ba vie nyonso ba koma boye ça te petit kuluka yo minene belé donc na so biso vie muta démarrer car et puis apeta ba nzembo na Congo za tomber des fois tes ali kambuku tout est que tout moi ya go boya JDT mulopo na senge ba merci belé voilà vient biso pe les padres ba to bangati voilà la vie na biso mastranga mirage azali vie na biso pe ntsone mais kotala siko na vie na ntsone nde boyembi na par rapport ningo zalaka pa na par rapport ningo yo mopo comme leader boyembi et ça lion ndeni o sentir ndeni na to yembi te mais to yemba kala mingi te mais na bi que vie opposé na eka ninga posaka et ça la bien na OK na ba mélodie na kata formidable en tout cas vie pe na pesi makambo na kata formidable en tout cas na pesi ba félicitations belé après c'est pena masanga café room na oginze mbone donc il y a pena formidable les plus formidables les a quoi ba biezong ici okuto zonga susuma si danger te na yo qui est pena salinga moi bien te ngani ngoza moi jaloux ko tabat ba emba bien na zalila bon moi jaloux parce que tango ta pena que yo déplique ko tala pena que par rapport ningo zaka na maison mère biso to yebi bon batou ngai te ji parando na yebi me batou ba yebi ke déplique pomba nia stanga zaki na maison mère bando beba na trop tanto na watana be melelo ba omba ba pire poani pozo charge na yo moko comme leader non eza makambo ya temps comprendre par après toi ba mikolo so esengi na to solo là eza na ngelo te na ba guerre mobo ya musique voilà kufa na pega na musique na pe na mona to tchana pe ba mbelite so pe ndeni ni logo te eza la to sa lukum to za na réunion moko awana ya ministre ba bengi sa biso to ça quand to pesa ba mbote et tout jupe tant to solo li et ça va bien bon à part ça toke pena boto pena pas pomba de plique to sentir que makambo eza to moni pena ke batutu ba comprendre pena ke makambo eza pomba de plique azotake pena ba faire lelo to ye pena pomba de plique expliquer na pena ba na kini bien lelo babi pomba de plique ndo mesano ko ke ba Gabon ba Côte d'Ivoire babi pomba de plique ne en tête makambo on est là biso pena 4 personnes pour défendre mboka RDC Libanda opona banana ale o mi passe ntumta ke débrouiller na ndenge na yekula so bengisi Beni bio to le baptisé moi la njili yo ka ma na mesure classé bango te bango ba mi welela nde ba welela ba les premiers na bango wana azende so ba bengisi bango kuna ba ke potana na lingi okota mamba ba tuté ta ke chanteur penal pour yeba pe ko yemba ozape na droit pour na pe bato ba yebi mutuni pena oyo mona ke na génération na bino oyo mona pena ke makambo ayemba kitoko bato ba yemba kitoko nde tozande par exemple net biso ba jeune to basé belé ndeti bana basé belé ndeti richa yemba bien ibrator ayemba bien na moni masamsa bimi kolobi na filazo yemba bien nani susu Robino mundi bon Robino yena bi plus ya ba générique nde o epatanga ba générique c'est côté chant bon na habité on a vu na bato ba otana biso na moment ba bi ke Robino cartona mingi na ba générique na chant ya pende monanga na cartona nga trop te na ba générique mais na muta chant mais ya réalité en face to supporter per mo koloba to supporter koloba réalité za bongo ba c'est belé tade kulu maemba bien miel de son aemba bien ba te belé ba emba bien baza. Mais par rapport à motanga ebo ate pour na ba guerre d'esprit non ebo na tangue te bolote ouais emba bien maintenant ngota pe ndeti Oliveira boyemba na eme le loza pe watanabe yesko to chaite déjà so bando tsade ba leader siko to cho Olivier te automatique mwana bino ouais aza mwana héritier Olivier ndenge bena indusa pokuna benga héritier nani héritier to président président ah voilà toke pela siko to zongi su koto kotala lelo tokomi na ba deux camps kaya ba ya papa chéri na petit na ye Ferregola ne riche watanabe kaya ba ventone ne ba fali pupa na banani yusko za na kani na kati moni nde pena mamango eza na ndimite eza na ba camp on a zaki pas le roi d'Afrique zo beta masola viera mbo zo beta masola batuto asola batuto nga uteka musanga
ayebisanga elo aliboso ayebisanga bi depuis nga rankine te ana rankine atana mission mon côté mais eza bato to se comprendre nde mabe et puis na ndimi te que papa chéri pe arozala moto akan elo nalinga kuti papa chéri ezalaka bien soka bobeba na tio mama musika tukutu zakutu kaka kuna tikalaka kuna tikaleno kaka kuna eza baidéologie ya bato bazalaka bavrai po batengamaka te siko bato fo baevitaka bato bayaka na tv ozokumisa baninga nzoka na se oza margoulin obomaka fort donc voilà eza bongo vraiment pena bana kini bolanda pena nano clip wa kitoko lisusu boye bolanda pena clip wa kitoko ya générique logique bokomona pena logique eza logique ye moko ayembaka yango déjà aza moto makambo bolanda parano nde makambo tata Europe tata Afrique bouti kosentir clip ya kitoko boye ya pomba déplique eza logique eza logique expliquer no bato eza logique bato nyi toyebisaka bato mo te nayebisaki oyo soko osali baje tokobebana donc eza daya donc so osali bablaka tobebani fo ozala logique na vie faut moto ozala logique parce que nyonso mo nde tosala émission eza logique faut tosala émission po tosala promotion so mpe moto abebani na yo eza logique faut bobebana eza logique mpena bobebana eza normal tika na coin na yo mpe ezala na coin na yo sauf que na kobebana na nga na mamo livre te po ye moto apesaka bamituka eza logique eza logique eza logique na oke olinga mamo livre voilà eza bongo donc toseki pesika conseil ke makambo te eza nango logique na vie ya obanga makasi eza te quoi voilà tango pomba déplique azotala pena ke tozomona mona bato tu bazobeta na bango siko ya yo pe ye ezobundisa bango to ndeni ekomi na niveau nini minute oyo tosa promotion mais bagarre eza bagarre eza nzembo eza si simple kala mingi te tobanda na série ya banduli est-ce que déplique mpe azalaka pena na souci ke ndenge na longwa pena maison mère esalaka mpe mpasi na motema souci ezaka mwa bokabwani nyonso esalaka mpasi mais par après ezaka nde tolongwa bandako baparent toya siko biso moko tona biso à l'aise bien ke na ndako na biso tokendaka na biso nakotaka na bimaka boni lobeso na tuna pena ta nazo comprendre te master na nga wana na baréseaux sociaux namonake lisusu te na telefone nazwaki lisusu te donc ti leo na mituna so akenda wapi namonaki lisusu te en tout cas bajournaliste bamekana kotuna mpe baquestion koluka kota famille ya lobeso nga nazwaki lisusu na telefone te donc nayeba te so akenda wapi voilà en tout cas master na biso lobeso kotoza pesa biso bamaster no sine parce que tolingako mpe tolingako ya trop fo tomonaka o quoi tomonaka o esala biso mpe bien quoi voilà dino sasa zibuli petit nanga moko pesa berger mbote pesa sela mbote jiparando la fandi pe azotakeka na pomba nias lelo pena tokomi na biso pena presque na suka tokomoke pena na suka par rapport ya ba ndule tu yo beta ba concert tu yo beta concert ni sepelisa motema na yo concert à Durba na Durba na beta ya frontière à RDC na Uganda na sala plus de 20 000 personnes dans ba image eza ba tso ba beti internet ba monongo na kanga moko na so ba mission mususu kuna ba accompagner nga mena chose qui somme mais qui somme dans la plus de 20 000 personnes je vois les années ba un certain les 1er décembre ils a un concert mo wow dans public a banda na ngati na suka carton na carton voilà Chanini oh yo mona pena ke tenga pena pomba déplique banana bando yemba chanwe sipil samote mano tuza na simanda kuzo yemba hymne national sala yo bien na vina ouais hymne national est-ce que vous n'y a la biso bolingweza pasie yo tuna kite liboso pesa motema bolingo seminioko jure moko ya feti nyonso etikali se matanga kulela makolo miso moto nyonso bapati ya nzoto kasi likamwa bolingo pasi eponise motema nga na kamwe nzoto nange komi temple ya basusi mama mama watura tongo mama kulela na kulela ematanga soki otiki na kulela ematanga voilà quoi vraiment pena bana kini bauti kolanda pomba niasi ndenge zotakeka bafaire pomba niasi toye sikoyo par rapport ya baprogramme na yo bandule ouais par rapport à programme na olonga Kinshasa les 15 na okende Uganda
na ITB Uganda na ITB mboka moezana fona que ça inauguration ya boîte mon côté wana ba pona ki pomba nyasa kende à partir ITB dans un vol mbala mona ke Luanda pona que ça finissage ya ba clip nanga na zonga Kinshasa tokoza na concert moko ba le 2 janvier ou le 5 na village Chetemba. Voilà, donc biso mena to bandi ane kitoko quoi. Voilà. Ouais. Parce que kota la paix to bosana pe na moi question to ti ko mona yo na ba héritier watana de goga ni moto na tembe na réunion na Félix Oazé quoi. Président na pesio mbote. Na réunion ni sala ki unde ni tango. Ouais, salinga bien to kutana ba artiste to no solo makamo ya bien changement de mentalité. Voilà. Ya logo ngape na lobango ming na ba interview na que congolais faut changer mentalité. Logo initiative eutisko pas na gouvernement na l'état biso pe toza a poto cha l'état maboko pona initiative wana ekende likolo quoi. Voilà. Nini o non salité o kana pena ke ngana sale kangaka mukilio. Générique. Ouais, non, on avait dit générique monté non et bien ici. Souka ça mutalo ba vérité le wanga boa zate. Faut battre pas comme alboy. Voilà. Na tout se voiler la faste. Non on a bêti générique mon côté ouais bien ici devoir nanga et comme yango na bêta générique moko et bien ça parce que kota ba rumba na limite que mutako reprocher nga kota ba rumba pena c'est bon na tika na devoir moko na bêta pena générique moko et pesa makam na kisasa. Ouais. Donc faut jouer peu animateur ba. Il y a bien, voilà. Il y a ngwana pena, il y a ngwana moni lit. Na komo pota, on fna luka ba chanteur ba pena makambo. Voilà. Ils ont que chanteur au joueur dipon le wa tente moko boye. Et simbate. Vraiment pena merci. Pomba déplique numéro de téléphone. 00 243 89 18 71 932 00243 89 18 71 932 donc bobenga bozwanga moko pomba nuance voilà musique quoi donc vraiment pendant tu parles de la fin du pays Antibal na chambre na vandeli bango taka na pas pomba nuance déplique muta pesa kama makambo bino mobo sentir du parando eza mambute ko finga ko te biso to solaka eza émission te ko ye finga ndani te du parando la fin du pays émission moko boye batata ba mama tandeti lokola mama Olive Lembe atala émission du parando mama Olive Lembe mwana oye du parando nazo zelaka du mama puissance du parano ne makambo antibal na chambre bouti ko tala émission pomba nia se déplique vraiment pena venangai nero mbuku venanga nero image auti ko pesa bino makambo totala pena venanga du dero capitaine totala pena un grand monteur Montréal un monteur à Kemba les raïs kangi yenda pesi bino makambo yenda zoni atamanzaka wana yenda tindika makambo vraiment pena na pesi mbote na muto apesi pouvoir maman Pati Barbichou mama Pati Barbichou moi ça chocolat moi ça kitoko boye bazui wapi kanga batutu ba osala ba chaîne ba net wana yonde makambo mama Pati Barbichou automatique ya ba mama nzambe vraiment pena na suki ya wana émission ya déplique pomba nias po ti ko tala déjà pomba nias sakaneli bango botala tala vraiment pena bo s'abonner na vérité live bo s'abonner na vérité live na suki pena wana na émission déplique vraiment botala biso bomona susu l'émission ya grave kaka na émission o ya Jiparando antibal na chambre awa to ande na vérité live merci.